Na kati na section na biso ou bien na zone na biso. Ndenge elobi papa representant de la ville de Kinshasa, pate ezali deuxième semaine oyo nabondela na kati na esika biso tovandi. Soko lelo nazwi moyen naya kobondela awa, ntina ezali navandi awa na zone oyo banda le 22 décembre 1952. Navandi na kati na zone oyo, nafingi mwana moke te, nakei mpe na ndako na mutu te, nakolobaka mpe likambo mabe na mutu te. Soko mwana moke alobi ete a moto oyo afingaki ngai, a ayaki koyiba biloko na ngai, a nasalaki moto wana akosi. Ngai nayebi ntina na moto. Batangeli bisu mokanda ma Tata Nzambe mpo ate bameka kotangela bisu mibeko e batangi na Ezekiel, batangi na Matai, oyo mpo ate batia mutu na l'ordre. Toki Tata ndenge ateyi biso. Soko totali awa na kati na zone na biso ya Ngiringiri, nakanisi les 3/4 de la population ya zone oyo bazali bandimi oyo babengami te ba chrétien. Ekokaki kozala na biso ba chrétien na elembo moko oyo ekoki kolakisa ete solo moto oyo azali mondimi. Naoki papa alobi a Kimbanguiste 100%. Tolandi nani? Nakanisi papa Simon Kimbangu asalaka ba operation ya ndenge na ndenge au point de vue spirituel, alakisaki, ateyaki biso kitoko. Akei na ye koswanisa mwana moke te, akei na ye koswanisa mokolo te, mwana mwasi te, mwana mobali te, riche ou beau pauvre, ou bien moto oyo abengi ete azali intellectuel, ou bien oyo ayekoli te. Asali maoyo matindaka ye Nkolo. Babengi ye nani? A Simon Kimbangu azali magicien. Babengi ye nani? A Simon Kimbangu azali ndoki. Nakosepelaka mingi soki oyo elobamaka na ntina na biso kaka nde epesi ngai mawa. Kasi ndenge yango epesamana mpe na Nkolo Yezu, babengaka ye imposteur na bato wana na Israël. Babengaka ye imposteur, c'est-à-dire moto bakoki kobenga ye magicien ou bien franc-maçon ou bien nganga nkisi ou bien babengi ye ndoki. Lelo oyo na kati na mokili mobimba babengi nani Diangienda ndoki, babengi Diangienda franc-maçon, babengi Diangienda rosicrucien ou bien magicien. Mais mpo na nini babengaka ngai ndoki? Est-ce que awa tovandi bandoki bazali te? Hein? Hein? Eh, naoki kutuna balobi ebele. Boyoki eh? Hein? Na mokanda ma Tata Nzambe na mibeko balobi ete koboma te. Bandoki bazali soko bazali te? Est-ce que bandoki bokoyokanaka na ngai? Bopesa ngai nano réponse. Bino bandoki, nie nie. Est-ce que bino bandoki bokoyokanaka na ngai? Me mpani boyokana na ngai te, ngai na ezali ndeko na bino ndoki. Nie nie! Bino bandoki bozali awa botumbola mosapi na likolo. Eh. Mpamba te mpo nini bolakisa mosapi na likolo te? Tozali soko tozali te. Ape totumbola mosapi na likolo totalana. Nie nie. Awa na kati na biso Ba Rosicruciens bazali te eh? Bolakisa mosapi. Eh, ba magiciens bazali soko tozali te? Ah, oh Nzambe. Kasi na mibeko myango milubi ete kosalela Nzambe mosusu te. Ye Nzambe tolandaka azalaka Nzambe ya jaloux. Alingaka ba nzambe mosusu esika ye azali te. Tokotangaka soko tokotangaka te? Mpo na nini tozali lisusu bandoki, tozali ba rosicruciens, tozali ba magiciens, tozali mpe ba franc-maçons? Kokamwa, me bato wana nde bakokaka kolinga ngai mpenza mingi. Nde bato wana nde bakolingaka ngai mpenza. Nayebi te, nakanisi nde nakoki kobima libanda mpo na koluka eloko te, mpamba te mokolo na mokolo bakoya kopesa ngai biloko ya kolia, bakopesa ngai biloko nyonso baza na ngai mposa, mpamba te nazali moto oyo ezali kozwelaka bango bato, bato ebele, kasi bato wana balingi ngai te. Eloko nini na ngai na bango tokoyokanaka te? Soko natali bandako mosusu ezali eh, oyo ezingi biso eh. Mingi batundi na banyoka na kati na ndako na bango. Olie balinga ngai balingi ngai te. Oh. Mingi ba franc-maçon batundi kasi balingi ngai te. Mpo nini balingaka ngai te? Moto tosalaka kompani moko, alors balinga ngai te ndenge nini wana? Ndenge balobaka ete les oiseaux de même plumage volent toujours ensemble. E kasi bango ba franc-maçon balingi ngai te. Toyoki papa Mawete représentant de la ville oyo grand marabout alobaki. Mais grand marabout ye asalaka mosala nini? Hein? Grand, grand marabout asalaka mosala nini? Soko ba mbuta, mbuta bobe wapi? Mbuta, mbuta bobe akomaki kabaradi monene na grand marabout. Alobi na ye ah, ngai naza na mbongo. Grand marabout nazwaki ye Napesi ye ndako alala. Atundaki na ba millions. Sanduku na ye ba bobi na ba mutakala mvuila soko bato boni wana bomemaki yango. Rien que de l'argent. Kasi alobi ete ah mon ami Ah yo ayayayaya yo oza na mosala mingi okotunga ba hôpitaux okotunga bandako ya nzambe okotunga baklase kasi mbongo eza na yo te mawa soki olingi eh, ngai nakopesa yo mbongo ebele nalingi napesa yo mbongo ebele soki olingi ngai nalobi loba kaka moto ya moto na ndako na ngai na centre d'accueil wana tovandi biso mibale pamba te alingaki te mwasi na ye azala wana alingaki te mpe nde bambuta bobe bazala wana mbuta mutu soko olingi vraiment eza na yango mpasi te tika nanu eh? ale atie loboko na ye na poche abimisi mosware moko ya pembe Ale atie yango na mabele wana. Alobi, c'est-à-dire nakolakisa yo kaka kasi nalobi te nde ondima ngai. Nalobi oh. Kitisaka motima, loba kaka ngai naza koyoka yo. Ntango akambati mouchoir, alobi nakolakisa yo ndenge wana okoki kozwa na mokolo moko 80 millions na mokolo moko. Nalobi loba kaka mbuta mutu naza kotalaka yo ntango soko likambo nini ale ah, papa nabangi eh. Eh, obanga nini tozalaka biso mibale kobanga te eh, ndako na ngai mpe nasi nakangi baporte ba ya bafenetre. Climatiseur ezala kopesa biso mpio awa. Kasi mpo na nini? Ah, atali alobi ah, nazali kolenga. Ah, yo grand marabout oza kolenga na ntina na ngai, kobanga te, luba. Bon, sikasika soki okamati mouchoir wana, okamati bilungu bilungi 87 eh, 85 bilungi desine na, na mouchoir wana, kamata poudre moko pakula yango na likolo. Soko opakoli, okamati malasi moko oti, omoni ndako na yo nyonso itundi na molinga. Molinga wana ntango ekosila, okomona na elongi moko moko bakopesa yo 1 million, 1 million, 1 million, 1 million, 1 million. Kasi natali yo, yo ozali ndenge eh, nazali ndenge nini? Kubanga te camarade, luba kaka naza koyoka yo. E soko likambo nini namoni, ah, papa, pardon, pardon. Likambo nini, obangi nini? Nde nayibaka te, nayibaka te. Soko nayibaki nde yo nde oza na yo ndenge boye. Ah, nde ah, vraiment esali nga mawa. Naoki mawa. Pardon papa, pardon. Euh, kofunda ngai te. Nakofunda yo na papa te, kobanga na ye te. E papa azali awa. Ya solo, azali. Papa, benga ba camarade no baya na bango. Te, lakisa ngai ndenge okosalaka mbongo. Nde mbongo na ngai ezali ya mabe. Mikolo nyonso alalaki na ndako na ngai, azalaki kolia mbongo na ye te. L'hotel na moto afutaki. Hein? Nani? Ata mbuma lomete moko asumbaki na mbongo na ye te. Alobi na ngai ete, Papa, mbongo yango ezali ya mabe. Satana moto akopesaka. Soko ntango nayibaki, nazalaki mwana moke, nayiba ete Papa Simon Kimbangu azali, nde nakotaki na ngai na lingumba. Na sikasikawa moyen lisusu te. E soko mpe nalingi nde nakoma kimbangiste ntango oyo bakoboma ngai. Pamba te nasi na preparer 35 autres grands eh, marabouts. Bato wana soko baoke te ngai nakomi kimbangiste, nakowumila meme 2 secondes te, nakufi. Yango wana papa, limbisa ngai pardon. Limbisa ngai. Nalobi kobanga na yo te. Nakoloba mpe sango na yo te. Eh, nakomonisa yo mpe mpasi te. Papa pardon. Yango wana nde asengi nzila ete kende na ngai na Nkamba. Eh, nasengaki mpe helicoptère na general Likulia, ale apesi ngai yango, nakamati mpe ye toke na Nkamba. Tokomi na Kinlongo moyen te. Ntango abimi alobi, eh, Nzambe muntu mwindu mawa. Mpana nde tokendaka koluka biloko ya ndenge na ndenge. Ngai grand marabout awa na Kisasa, muntu boye oyibi ye, ngai nayibi ye malamu. Apesaki ngai tata na ye na mama na ye bakufaki mokolo moko pour 1 million 500 mille francs belge. Me bino bato, biso bato mwindu tozali zoba. Tata wana sikasika soko natali ye malgré atundi na mbongo, soko natali ye nalobi ye mawa. Apesaki tata na ye na mama na ye bakufaki mokolo moko. Mpo na nini? Azalaki na niongo, pamba te azali moto monene, azalaki na niongo ya 1 million 500 mille francs belge, apesaki mama na ye na tata na ye. Oh, bakufelaki pamba te kuna na kati ya ndako na bango bazalaki na eloko moko eh, ya gaz. Yango wana ebomaki bango, bakoki kokota na bango mibale bazali kokufa. Or ke ye mwana moto apesaki bango. Soko natali tata wana aza na mbongo na koseka. Bato wana balingi ngai te. Oh, kasi ngai nabengami magicien. Babengi ngai grand franc-maçon. Ba franc-maçon balingi ngai te. Ba rosicrucien balingi ngai te. Bato nyonso te wana balingi ngai te. Nasalaka bango nini? Et donc batata na bamama, soko bato ya kategori wana meme bandoki tozali awa, bolakisa mosapi moyen te. Oyo aloba ete lelo tokutanaki na zando na biso kuna. Nani alakisa mosapi oyo tokutanaki na zando? Azali lelo bakendaki zando, soko bakendaki te, ale bolakisa mosapi oyo bakendaki na zando wana. Ai, moyen te. Bato wana bakobenga ngai nani? Grand sorcier. Grand sorcier. Batata na bamama, tozali na niongo. Biso bato mwindo tolongwa wapi? Soko bofungolaki radio na tongo ndenge papa Mayona na papa Elebe bateyaki. Bato wana balingi ngai te. Mais soko tozalaka societe moko nde vraiment bakosepela ngai mingi. Pamba te biso yonso tozali awa tozali ba kimbanguiste. Tozali ba nani? Pamba te tolandi Papa Simon Kimbangu. Eh bien, malamu nde totosa mibeko. Tolanda mpenza mibeko, totika kosala ba, tozala bandoki te. Tozala bandoki te. Tozali kokende baninga. Okei kuna na ba Mahikari, allez, bakamati mudai bapesi yo. Allez, au fur et à mesure que vous avancez, allez, baza kopesaka yo. Na ba franc-maçon ekozalaka bele ndenge moko, na bato ya ndenge na ndenge ekozalaka bele ndenge moko. Kasi bato yonso to wana balingi ngai te. Kasi ekokaki nde tozala vraiment ba amis. Bakoloba ah vraiment oyo azali moto pamba te bato ebele boye soko biso nyonso to awa na kati na lopango oyo biso nyonso tokomi ba franc-maçon. Ba franc-maçon bakosepela soko bakosepela te. Mokolo oyo tozalaki na Kindu, ezalaki na mokolo mwa mibale wana tozalaki na Kindu. Eh bien, naoki sango ah, le grand maître de la Rose Croix azali koya na Kisasa. Alobi bon, camarade na ngai azali koya. Le grand maître de la Rose Croix ayaki soko ayaki awa te, ayaki soko ayaki awa te. Mpo nini tomonani te? Mpo nini aye kotala ngai te? Pamba te nazali grand maître, tozalaka compagnie moko. Mpo nini baye kotala ngai te? Moyen ezali te, ngai na bango tokokokana te. Eloko ya ngai ye ya mutu te, oyo eloko na bango ya mutu. Banda ntango wana boni balinga ngai lisusu? Bamoni nde mutu ya mutu wana azali dangereux. Nazali dangereux te ngai, eh? Nayoki te moto alobi liba na yo te, kasi okangi monoko. Me oki nayoki likambo kitoko yo olobi kuna, okangi monoko sikasika. Bamama batata, ngai nakokokisa bino soni te. Nakenda kozwa ndoki, nakende nango wapi? Nakenda nazala magicien ou bien nazala rose christien ou bien franc-maçon, nakende nango wana? Ezali eloko mokili. Soko bato balingi ngai te, pamba te moyen ezali te. E bino bokolonga na bino kaka, bobanga te, pamba te bolanda kaka bele ndenge oyo Nzambe azali kosenga na biso. Tozala ba rose christien te. Soko tozalaka ndoki, bwaka yango mpenza mosika, bwaka yango, pamba te yo oleki ndoki na pouvoir. Me biso moko topesi ye nzila. Tokomi na bome, nayebi te soko likambo nini. Maître Mbungu azali awa te. Tokomi na boma, eh bien, grand marabout alobi: ah, camarade, ngai il faut olukela ngai ndako oyo mpenza ya kitoko ngai nalala. Ah, nalobi na maître Mbungu, bokenda na balotel ezali ebele awa. Ale, bokenda kolokela ye esika, bake kozwela ye ndako. Ale, akomi kuna, ah, ndako oyo epesi ngai esengo te, lukela ngai lotel mosusu. Bake kolukela ye esika moko monene ya kitoko, bake kotia kuna. Maître ayende: ah, nazwili ye ndako moko vraiment de la haute luxe. Basengi boni? Oyo na butu moko soki otali nini wana alobaki, alobi likambo te, tofuta yango, pamba te malamu nde amona ete biso tozalaka na likambo na mutu te. Alali, biso mpe tovandi na ndako. Na tongo namona maître Mbungu bakamati mbangu na docteur. Tozali deja na kati na ndako ya Nzambe. Namoni maître atoki, papa kulutu avandi, tata mfuma mbanza avandi, ngai navandi na basi na biso tovandi. Maître alingi koloba likambo te. Papa, naza na likambo ya ndokindoki. Likambo nini, maître? Tokei pembeni. Grand marabout akufi, hein? Eh, maître, nini? Papa kulutu alobi nini? Ngai nalobi te, aya kopesa nga message ya mosala alingi kosala yango wana. Grand marabout akufi, grand marabout, papa, grand marabout. Natuni eh, yo monganga monene solo, natiki grand marabout akufi. Nakanisi ngai nalobi eh, yaya eh, mokonzi na biso akokanisa nini? Mokonzi na bango oyo Adi Diouf azali oncle na ye oyo ebongo soko akufi awa mama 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 ndenge nini nakolobela yango na kati ya lingumba lingumba ya boma mobimba batundi Motima mwa ete, Maitre alobi, Papa, tokosala nini sikasikawa? Nakenda koyibisa ba autorite. Alobi, Kitisa nanu motima, tokotala nanu likambo yango soki ezala ndenge nini. Ale, nalobi, baninga, tolingi tokenda pamba te, eh, grand marabout, eh, tolingi kokenda ye noki noki te, pamba te, lokola akomi na ye mpaka, kotambola noki noki na voiture tokoka te, yango wana Eh, bobanga te, tokozongela bino. Napesi mpenza makambo oyo bato. Ah, papa, papa, bandi kokende. Ngai nalobi, bolimbisa ngai vraiment mpo na mopaya wana kaka, or ke asi akufaki kuna. Nalobi na maître, bon maître, esika sika monganga alobi na koétablir attestation ya lokwa na ye oyo elobi ete akufaki, asalaki crise cardiaque. Alobi, ah, mais docteur, mais vraiment yo mpe monganga, boni bopesaka lisalisi te? Nde moyen ezalaki te. Bon, napanzi bandimi, tokei kuna na likolo ndenge na koloba na papa kulutu. Kasi nga nalobi, eh, papa, nake kotala grand marabout po ate eh, ndenge alingi asenga mwa biloko eh, kasi malamu nde ye mpe alobi te, tokenda kaka nzela moko. Faki oye, bozalaki soko bozalaki te? Eh bien, sikasika wa mayele ya na ngai esili. Papa koluta alobi tokenda kaka nzela moko. E mama mama, kasi soki akoyoka nde grand marabout akufi solo, eye ndenge akosala bacrise na ye mpasi. Kasi nalobi, bo likambo te, tokamati nzela. Botikalaka malamu, bandimi na papa Simon Kimbangu. Vraiment bolimisa ngai, ntango nalingi komona, nalingi kobima, pardon, e procureur général oyo azala kuna bom aye: oyo papa naye kotikela oyo bachemise oyo papa atikaki na 1942. Or ke na 1942 nazalaki mwana classe. Na le 24 avril 1942 oyo tokangi tata Simon Kimbangu, eh, sikasikawa lokola eh, babilamba oyo bakangaki etikalaka wana ezali blouse misato: blouse moko monene, blouse moko elandi ye, blouse moko eh, ya moke. Ah. Bon, yaka na yango. Aye, tosinye mikanda, tokamati bablouse. Kasi motima na ngai kuna, muta mutu grand marabout akufi. Ale, moke moke tokamati nzela. Ntango tokomi wana, papa kulutu, bino botika na kati na voiture, ngai nake kokamata grand marabout po ate tobota na voiture. Nakende kokutana kuna, ai, mwasi na ye bilamba te, mwana na ye ya secrétaire na ye moyen te, kolela kolela. Papa, ngai natuni, mais mama, mobali akufi ndenge nini? Nde papa, batiaki biso biloko, sikasika tolingi kolia, namoni kaka mobali na ngai akwei. Esikasika awa nde ya solo azali kuna na ndako. Nakenda kokota na ai, nabangi. Nalobi, ale mama, bima. Eh, mobali na ngai akufi, bongo na bima? Bima, secrétaire, bima. Totikali kuna biso misato, e biso mibale, pardon. Ah, nga nalobi, likambo nini oyo? Tika napesa ya papa, nazali kolenga. Nalobi na papa, papa, likambo na yo yango oyo, zwa mutu na yo, pesa ye nzela mpo ate tozonga na ye bomoi. Ale, nakei, nakamati camarade. Eh, camarade, kasi ndenge nini okoti na chambre na ngai? Oh, e kasi mama, nalobi, mama bazali kuna libanda. Mais yo obimili wapi? Eh, kasi nakoti na porte te. E kasi ngai nalungu wapi? Nalobi, yo okendaki wapi? Nde lakisa ngai nanu mwasi na ngai na noko na ngai. Batata, bamama, yango eyokana yango mosika te. Ale, nalobi te, kenda kosukola liboso elongi. Soko osukoli elongi, yaka, nakobenga mwasi na yo. Te, liboso mwasi na ngai. Alobi oh na mwasi na yo na ngai nani moto aleki papa yo bon alors tika akende nie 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 sikasikawa ale ake kosukola elongi aye ah, me papa kasi mwasi na ngai ya solo azali nake kobenga mama yaka mwasi aye atali mobali aye atelami afukami mobali na ngai balobi na monoko na bango nie eh bien sikasikawa mobali alobi eh, ekasi bino bozalaki wapi bino kasi yo okendaki wapi eh bien esika wana bamama batata eh, anabengi secrétaire secrétaire aye kokutana ayayayaya ake kojamba noko na ye mais okendeki wapi alobi moyen ezali te pate naloba na bino makambo wana soko tozongi na mokili na biso nde nakoloba na bino bon balati bato nyonso baza kozela wana libanda na bango bamusicien bakoti na kati na otobisi na bango ale sikasika awa ah, basukoli omela ti nde te nakenda komela ti na nzela oyo mokonzi na lotele ntango wana akangi ceinture pamba te nzala ezalaki na ye lisusu te moto wana akufi na ndako na ye ntango mosusu biloko oyo balambaki na kati na lotele ezalaki mabe me ntango oyo nabengi mbuta mutu yaka no papa pardon bolata ngai moyen te moyen te soko bakoya kokanga ngai oh, kobanga te azali kaka akufi ye te nde te nga moko nazalaki emungaka mpe azalaki alobi kisa motima ntango amoni abimi tata wana lo nzambe azali kaka nzambe ngai mayele certificat na établir yango oyo ali apasoli certificat wana batata bamama grand marabout eh, azali moto ya ndenge mosusu or ke azalaki na ntina akamati kabakata médaille alatisi ngai o grand champion de la paix nga mpe natika ti yango na kingu likambo te ekomema ngai wapi batata na bamama eh, kobanga na yo te solo ekokomaka lokuta te lokuta mpe ekobongwana solo te nzambe akozala satana te esatana mpe akozala nzambe te soko bato wana bakolingaka ngai te ntina ezali kasi ngai nasala moto mabe te osali ngai mabe solo nakotala yo kaka natali bato oyo babukaki lopango na biso bango wana nyonso bilongi na bango etelami wana ebongo soko nalingi kasi nakosala bango mabe te pamba te bazali bana baboki lopango lopango esali nini nani akotangela nga mokanda matata nzambe nani eza bitangaki bene bible mbote mbote muntini mu 80 à l'heure ah papa ça c'est très bien là kikongo oyo wana mpe kikongo kaka ni amota bible bible lingala oyo te wana ezali ancien testament lingala eh? tala, tala ngai kona ezekiel 33 ezalaka makambo ya sentinelle nakolobela bino ntina ezekiel 33 Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu, toyei kotanga na Ezekiele mokapo 33. Liloba na Yawe ebimelaki ngai ete, Mwana na moto, solola na bato na yo mpe lola bango ete, Na ntango ekoyeisa ngai mopanga na likolo na mokili, soko bato na mokili yango bakamati moto na moto na kati na bango mpe basalisi ye mokengeli na bango, mpe soko mpe amoni mopanga koya na likolo na mokili mpe ayuli na libyelo mpe akebisi bato, boye soko moto ayoki lokito na kelelo mpe akebi te, mpe mopanga ebimi mpe elongoli ye, makila na ye ekozala na moto na ye. Na moto ya nani? Na moto na ye moko. Na moto ya nani? Bolanda kaka likambo kutokei. Ye ayokaki lokito na kelelo mpe akebaki te, makila na ye ekozala likolo na ye mpenza. Soko nde ye akebaki, mbe abikisaki bomoi na ye. Aha, tiela nano esika wana. Batata, bamama, namoni babuki lopango na biso. Napesi bino totangi mibeko mokolo nyonso, tokotungusaka bino na mibeko wana. Mibeko ezali lokola namoni bati bafer ya beton, bafer ya beton wana mpo ate otindika esike yango ekokweya, hein? Donc mibeko mizali lokola fer ya beton mpo na bondimi na biso. Lopango wana soko yango ekweyaki pamba te batiaki fer ya beton te. Mondimi, tia liboso mibeko, bongo makambo manso nde bondimi na yo ezali nsima na mibeko. Pamba te soko vraiment otamboli na mobeko te, mokolo wana mopepe moke eyeli yo ekwesi yo. Toyoki ndenge papa ateyi biso awa. Soko bondimi na biso ezali na, na mibeko te, soko nalobi ye ngai nazali kimbangiste 100%, mibeko mizali te, ya lokuta, mosala ya pamba. Pamba te bayibi malamu nde koboma te, kofinga moninga te, koyiba biloko moninga te, kosala ekobo te, kos... ndenge bango balobili yango, koloba matatolo ya lokuta mpo na mozalani na yo te. Manso wana tokotangaka ezali mpo te bolendisa bondimi na biso. Donc tozala bana na mibeko, tozala bandoki te. Soki ozalaka ndoki, yo ozali kimbangiste, vraiment osali mosala ya pamba. Mpo na nini? Osi oyibi malamu te, mpo te ozala ndoki, il faut otangisa makila na bato. Or biso tozali bana Papa Simon Kimbangu. Ngai balingi ngai te, pamba te nalingi na ngai kozala ndoki te. Nalingi na ngai kozala rosicrucien te, nakozala magicien te, nakozala franc-maçon te, pamba te ezali biloko na mokili. Nazali oyo Tata apesi ngai. Donc yo moto olandi Papa Simon Kimbangu, zala mwana na mibeko, zala mwana na botosi. Biso tokoyiba eloko moninga te. Mpo nini baya kobuka lopango? Lopango esali bango nini? Balopango ba ezali ebele awa, babuki yango? Hein? Mpo nini baponi oyo ya biso? Hein? Hein? Joie? Ah, lopango yango mpe ezali kitoko te. Mais mpo na nini babuki kaka belo lopango na biso? Naokaki ba mama ndenge bakolobaka na centre d'accueil soko likambo nini wana. Eh. Eh. Mwini. Mama ntomelo yangalala ya solo ba mama bato yonso batongi ba lopango kitoko bake komeka yango te kasi oyo ya yo malamu nde baya kobuka lopango na yo baya koyiba biloko na yo. Oh Nzambe, en tout cas boni totika totika. C'est à dire motema na ngai tango mosusu soko bobandi kolela ou bien bobandi komona mawa, soko namoni mawa wana ngai mpe nabandi nkanda ebandi koya. Kasi soko ale likanisi eyeli ngai sino nakosala likambo wana ezali malamu te, navwandi sino ekosalaka mpasi. Bato nyonso wana bakwesi lopango wana, nasi nayibi bango elongi na bango nyonso etitikali wana. Osali mabe, yango etikali wana. Tokojela kaka soko mokolo na yo oyo bakokamata ye ntango bakolakisa yo kuna, yiba malamu kuna baye kojelaka yo. Tosali likambo nini? Nasalaka likambo ya mabe te, kasi bato bayini ngai. Pamba te bayibi malamu te moto oyo ayayayaya moyen te. Bakenda kobwaka mabanga na likolo na ndako na ngai, nasali nini? Eh, mabanga na bango basimbaka na maboko eh. Me baoyo batindaki nde kende kosala boye, bango bazali wana, kasi nazali koyokela bango mawa. Soko mokolo oyo likambo ekoyawa na kati na mokili, ntango na bokoluka ngai. Lelo banyokoli ngai mpenza ndenge mosusu, kasi nazali koyoka mawa. Moto mwindo alongwa wapi? Tala mpasi eza na moto mwindo. Ndenge toyoki bateyi biso awa na mawa esali ngai. Mondele azali kobongisela biso nyonso tu makambo manso, mondele kaka. E yo osali université, ozali grand ingénieur, osali likambo nini? Ozali mpe magicien, ozali mpe franc-maçon, ozali mpe rosicrucien, kasi okosala eloko te. Ntango tozalaki na Nkamba, bana balongwaki na Kimbele, bazalaki boni? Bana wana balongwaki na Kimbele, tozalaki mbuta Nzau ou bien mbuta eh, Bobe. Bato wana, bana wana bazalaki boni oyo balobaki ete biso tozali ndenge nini? Bango bazali banani? Bazalaki boni? Ah, 96 eh? 96 baye bana moke faki baokaki soko baokaki te, bango balobi, mwana moke wana alobi: "Papa, eh, ngai ebele tata na ngai moto apesaki ngai kindoki wana, ye alakisaka ngai nazala aviateur, kasi tala nano bilamba ye alati, ye tata na ngai, bilamba nyonso epasuki, kasi na mutu tokomi ba gentleman. Yango wana papa, ezali mosala ya pamba. Nazali aviateur moko kosakana te." Eh, bongo hélicoptère omonaki yango eh, esike okoki kotambwisa na butu na kuka ekasi na moi mwaye te. Ah! Soni mwana wana alobi: "Papa, toboyi sika na rang na biso oyo, vraiment tokolia lisusu moto." Papa pasteur, je m'excuse beaucoup, tena yo banda lelo tokolia lisusu bato te. Na butu tokotambulisaka avion, tokosalaka makambo ndenge na ndenge, kasi na moi zero. Alors kindoki na biso ya nini? Aviateur na biso eza na ndenge nini? Mondele aleki biso mayele. Bana wana balobi mondele na moi ale soko mondele aye na, ndako, na mboka na biso, alobi akolala na libanda, ndoki moko te akosala ye likambo. Eh, kasi pouvoir na bino kokendaka wapi? Donc moyen te, eh, moyen te, bokoka mondele te, moyen te. Mawa natuti kazaka kitoko, ah, azaka uyaya nani asali ngati ngwankazi asali yango nani? Biso nyonso tolati bilamba kitoko kitoko, na moto asali biso yango, ekasi ya biso mokolo nini? Eh, basava bazali te e, baoyo bazali baingénieur obe soko badocteur bandenge na ndenge, tozali soko tozali te, ata mbuma ya kinini moyen ya kosala yango ezali te. Ah, mawa, moto mwindo, mawa, ezali soni. Kasi tala nano nakosala mabe noki noki mpenza 80 heures tobongisi te, tokokaki yango. Yesu alakisi biso likambo moko nde yango ezali mpasi te, yango ezali nango mpasi te. Papa alobaki na ngai, alobi: "E Joseph, ntango tomoni avion ezali koleka na likolo, natali likolo, alo ah, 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 ah. Mondele vraiment azali ekomemaka kilo monene boye, eza koleka na likolo." Tata atali, aseki ngai, alobi: "Hey, hey, mwana." Ale akamati canif, akamati babambu, ale alobi: "Tala montre na yo." Nalataki montre, alobi: "Ezali 11 heures moins 5, do tala kaka ndenge na kokatela bambu oyo, eh, ndenge na tala kaka montre na yo." Alobi: "Kasi papa alongi." Akamati bambu noki noki, ale asali ndenge bakosalaka mapapu ya avion, ale abongisi bongisi. Tuni ngai: "Nasali minute boni?" "Oh, papa, osali 5 minutes." "Nde nakosala eloko wana na eloko nga nasali oyo, ntango eleki." Alobi: "Papa, oyo ndenge obongisi bambo wana ya solo oyo, ntango eleki." Ah. Na kati na ntima na ngai ye nabandi koloba, kasi papa likambo nini oyo aza koloba? Kasi eza koleka kaka na motima. Papa alobi, eh, ozali kodute? Eh, te, nalobi te nazali kodute nde yango emonani libanda. Ah, Nzambe. Donc moyen ya kobombana ezali te. Alobi, bon, pendant que yo ozali vivant, okomona biloko ndenge wana. Mokolo oyo tokendaki na Mputu na batata Nkimu, na Mutakala Mvuila, na Mbuta Mvuendi, tokei na Hollande. Tokomi na Hollande, moto moko azalaki consul general awa eh, na Kisasa ntango ya ba periode coloniale. Ye azali general, azali commandant en chef. Ntango akokende na komi na Hollande, alobi bon, tokende kotala nanu esika bakosalaka ba avion. Alobi eh, eh, ye ayibili ndenge nini? Ah, tosepeli. Nalobi na tata Nkimbi, toke kotala esika basalaka avion. Ale tokomi kuna na kati na usine, alobi bon, buta na mutuka oyo. Nabuti, avandi Mvwende, avandi liboso. Sikasika tobandi kotambola, abandi kolakisa. Ale batii bloc moteur, batii moke moke kuna na suka, ba ingénieur batindi kuna, batali kaka be kotala. Ale batii carburant, avion yango wana ekei. Nalobi, ah, papa alobaki na ngai, ah, Nzambe. Baninga, yo okosala biloko koleka wana, kasi na mobulu oyo eza na biso, ndenge nini tokosala biloko wana? Lelo oyo, ale bana na ngai bakotala papa Charles, tali papa alati montre kitoko. E soki azwi moyen, akenda koluka ndenge basalaka yango, hein? Akenda kosomba kaka te. Ezali boye te? Ale bana na ye mpe baza kotala. Ah, tata alataki kazaka moko kitoko, ou bien grand-père alataki kazaka moko ya kitoko. Esoko mwana na wana akoli, akenda koluka ndenge basalaka yango, hein? Akosala nini? Akenda kaka kosumba. Evolution na biso wapi? Donc tokotikala kaka bele boyo. Baninga basalelaka biso, e biso moye kosala ezali te. Ayaya, moto mwindo bele monoko wana vraiment tozali spécialiste. Kasi po ata tomeka kosala ezali te. Ata ntunga moye te. Mutu muindo alongwa wapi? Aussi longtemps tomiyibi te tolongwaki wapi? Vraiment zala na yo ndenge nini? Mpo na mbongo? Oh, grand marabout akimi yango. Grand marabout alobi, mon ami, cet argent n'est pas bon. Ce n'est pas eh, eh kasi mbongo ebele okosala yango nini? Ah, lokola namoni yo ya yo eh, eh, oyo ya ngai nakolia yango lisusu te. Oh, yo l'hôtel oke kamata chaque nuit 4000 et 4 4000 par jour, par nuit. Kulia te, kulia na ye bile il faut balamba na monkoto 87 mutandele akenda kotikaka mwa Nescafé na ye, il faut nga nasumbila ye kasi mbongo ebele. Alobi, ah, mon argent n'est pas bon, mon ami. Donc, je ne peux pas manger cet argent là. Inzambi ani ikeme ekankiwazese na tina yo, oh, soko nazalaki esika mosusu nde nakoki kolia, kasi na ndako na yo nakolia mbongo oyo te. Oh, nakoluka mbongo tozalaka malamu. Ah, j'ai une mauvaise situation, alors ndenge nini oyo natikalaka be na mpasi wana? Ale oke koluka esika basalaka babimpiato, obandi kolia. Oh, wana nde tozali makasi. Kasi bato wana bakolingaka ngai te. Mpo ani balinga ngai te? Tozalaka kompani moko. Bandoki mosusu nazali kotala bayindami koyinda mendo, ah, bato mwini te. Nakolakisa mosapi lelo te. Ntango oyo nazali mpo ntango koteya mpo te mutu abongisa mutu tobongisama, pamba te biso bato mwindu tomonani biso lokola biloko bizangi ntina. Ezali boye te? Eh, kasi te nakopona te. Tota eh, mibeko na mibeko ka balobi koboma te. Yango wana soki otangi kaka bato mosusu soko baoki ala yindami abandi kotalaka na se, eh, ngarusuka nsonga elembo te. Nakolakisa mosapi ntango oyo te, vraiment ntango okopona te. Nazali koteya soko mokolo wana balobi ete ntango ya kolakisa misapi, atata nakozala lisusu na bakamaradi te. Baoyo bakobwakelaka nga mabanga pamba te basi bayibi malamu, nde mokolo mosusu nakolakisa bango. Okima, okima te, okenda kobumba na wapi? Nzela ezali kaka moko, mibale te. Donc esika wana bamama na ngai, batata, eh, toconsolide mire wana mpo ate yango ekweya te. Soko baye kopusa yango ekokweya te, pamba te bibende bizali na kati. Donc bibende ya mondimi eh, ya bondimi na biso ezali nini? Mibeko ezali nini? Donc soko mibeko na biso mizali makasi ya solo, bobanga na biso bino te, tokolonga na biso kaka. Bato nyonso oyo baza kobwakelaka nga mabanga na kozwa bango kaka balabala. Soko tokei sikasika na cimetière, eh, bato ebele basali kokɔta kuna na cimetière. Kasi yo okokende na nzela nini? Ozwa satellite ekendaka ma mondele. Soko natali likolo, ezali mosika mpenza. Hey. Mokolo wana yango osimbi boyo, osimbi likolo, yango ezalaka mosika te. Kasi mpo na masumu na biso, likolo ezali mosika. Yango wana tokamata bibende mpenza ya makasi mpo ate totia na kati na bondimi na biso, mur na biso ekweya te. Na nkombo na Tata, Mwana mpe ya Mosantu, amen. Tika totonda mateya santu ya tata na biso. Biso banso tosi tolie, totundi. Nakanisi ndenge tolobaki, biso nde tobénéficie deuxième tour. Sanza ye sanza ye nayebi te bakotia yango na compte ya batata to ya bato na bato na bosi na bango te. Donc mais bino bajeune bobongisamaki, bosi bobibongisaki, bato ya nianga babibongisi te. Ebongo.